Coucou la famille, une fois encore bonne, bonne fête de Pâques. Hein. Bambote ebele bisika bizu bino. Naza na kati ya cuisine na nga, nazolamba muke muke et puis tozosolola. Voilà. Vraiment derrière nga bomona mwa banzungu eza mwa ebele nazolamba. C'est comme ça et puis il fait un peu froid à la maison. Voilà. Bandeko na ngai vraiment sans tarder naye mpona tosolola. Mosala oyo tosalaka, toyaka kosala nini na mosala oyo? Yo ndeko mwasi, chronimama, chroniqueuse, ofungola camera na yo mpo na nini? Oza na but nini? Parce que nga na ya nalobi but na nga ezali lamusa conscience. Voilà. Alors avant de continuer, ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, ba shalom bisika bizu bino, boboto bondeko na kati ya mabota na bino. Yenge na bandeko na biso ya Bundu ya Congo na eglise ya PV ya Longo, boboto bondeko na bandeko na biso ya katolike. Eh, basalamu basalam aleikum na bamusulman bazalaka bandeko na biso. Voilà bandeko na nga, tala bamakambo oyo ebandi kobebisa mabala. Nawuti kotambola kaka nde natambolaka, nakoti epai ya ndeko na nga Dikina, nakuti ba audio oyo normalement etali nga te, mais na ye parce que basi mwasi moko aza wana na nkombo ya Chantal Moga, ozaka awa na kati ya Angleterre, oza na ndoki, oza motema mabe. Koma yo mwasi mobimba oza na kati ya libala, oza marie, oza na bana, osutenaka mutu moko boye oyebi te a source na ye wuta wapi, obanda kofingaka bato, otiaka bato na ba miniature. Tu t'es même permis yo otia meme bana na ngai ya miniature, mais na skipa yo te, natindela yo kaka obele mopepe na moto. Nalobaka un jour mbonge ekokota na kati na ndako na yo. Nzambe alalaka te, kaka nde natambolaka tambolaka mbonge nzoka nde ekotaki na ndako na yo. Lere na ye koyoka yango na bi ah bon, mbonge ekoti na ndako ya Chantal, okozwa yo mobali akobwaka yo na buzoba na makambo oyo okota etali yo te, nayeba yo te, toyebi yo te. Sala YouTube na yo, soutenir moto olingi kosoutenir, mais kokotaka makambo ya bato te. Ozwaka ba cible ya ba youtubeurs, obanda kofingaka bango mpo na biti moko boye. Omoni nde libala ekoti yo mbutu mbutu, omoni nde mobali no na bandeko ya mobali na yo bakoti makambo wana. Yo kanisi bato nyonso balingaka ba miniature, yo ozalaka nolukaka bafoto ya bana ya bato, bana oyo oyebi te, yo oyebi bana oyo nde nabokoli bango te, okende kozwa bafoto na nga opesaka epai ya mama ya yo. Yo loko oza na mama ya mwana mokie, mama oyo oleki mokolo, mama oyo oyo abala te, yo obali liboso na ye, yo oboti liboso na ye, mama oyo ya yo oso omona mama na yo obota liboso ya mama, obota liboso ya mami. Yo ozalaka awa na Angleterre, oyebi mami elakisi nini? Soki ya bino elakisaka mami wata wana nde nayebi te, mais oyo ngai nayebeli elakisi mama. Mama oyo ya yo obota liboso na ye, obala liboso na ye, badoba yo liboso na ye, okumisaka ye, ofingelaka ye bato. Lelo omoni nde libala no esuki, esuki bongo te, mbutu mbutu ekolanda yo de génération en génération. Place mosusu basimbaka te, moto na mopepe kotelaka bino na kati ya bandako na bino. Lobake biso tolamusaka conscience te, lobake toyaka na ba YouTube mpona toluka ba problème na kati ya mabota na bino, mais soki toyaka na YouTube mpona kimia, Chantal yo omoni, omoni kasi bakotela yo ti babenga mobali na yo, babenga mobali na yo abongiselo libala, mbutu mbutu ekoteli yo. Hey, bandeko na nga, sans tarder na otiela bino nazwi yango epai ya Dikina. Voilà, merci Dikina. Bakoyoka mpe mongongo ya Dikina ndenge osala ba analyse na ye, ndenge osala ba humour na ye. En tout cas nabaki non, il faut nalakisa bino trop c'est trop na bato ya boye. Yaka YouTube sala ba analyse nde baninga basala ba analyse, makambo ezokoyinda awa yo osalaka te. Yo wana ka dongola meso, oza kozela kaka mami fwati place nini bazofinga, place nini bazoloba. Yo sala lisusu mobali na yo si tosible ye, tosible ye, tosible yo, tosible na ndako na bino. Mbala oyo tokolandela yo mama. Zwa kaka photo na nga bana na nga tia okomona. Okokangama Chantal. Soki monka, soki monzo, soki monzera, soki Chantal lidobi, soki libabe. Oza ya koloka. Yo moto wana na poto oke ozala mwana mosala ya moto ya YouTube. Eh? Koloka o nini ndeko mwasi? Koloka o nini? Na bi Nzambe ayokaka losambo na biso. Surtout na yo libaka le kolanda yo okosimba mutu okoyeba pa ekwei te. Ah deja mobali na tomboki tokotala pe très impoli. Yango bino bozalaka b'impoli. B'impoli na b'impoli bato oyo basoutenaka buzoba ya mama wana. Ba impoli na ba impoli. Na ba impolienne na ba impoliette. Bokomona moto ndenge ekokolanda bino tina ba sante eh? Wana ezotungisa ezo na musuni tina ba sante na bino bokosibir. Bolanda bandeko na nga. Oh, bozela zela bozela bozela natiela bino mpenza na haute voix. Monga monga Chantal Monga ozwi. Hey, osalaka YouTube mobali no nzoka nde amonaka te. Hey, biso tosalaka YouTube dadi aza pembeni ya yaya. Hey, ayebi makambo nasalaka. Hey, ayebi ntina oloba boye azali nakodeborde te, ayebi ke eza droit na nga ke naya korépondre yo. Omoni nde biso totambola na kati ya bandako, jamais okoyoka audio kobimaka un jour ngai na oswana na mobali na nga mpo na YouTube. Chantal e mama chiu ozwi ya libabe dididididididi. Wolowo bolanda yaya bolanda. You want to speak English? I can speak English too. I'm living in Sweden. We speak English here. Mama eh. Tata na nga na miniature, papa na nga tala eloko te, papa na nga tina nga mosala réseau sociaux te. Abandi kofinga tata na nga, ondira ayebi tata na nga. Kasi babatela sikoyo mwasi no mpo neti ngai natie foto na yo, parce que mwasi na yo nde moto asalaka. Yaya, combien? Combien? Est-ce que 1000 $ isozwa 2000 okoma mo 3500? Olakisi mobali papa e tala kogangaganga awa okeye boye mpe mobali e ya kogangaganga na bino kaka kogangaganga na mpe mbongo ebele boye osokoma na niveau wana oyo esalaka ata ke ata baofinga mobali abia de toutes les façons eya eya nini na métier osokoma mobali atuni bafutaka bino combien, combien bozwaka? Mabala poto etata Nzambe. Mobali kuta ayebi te ta mbongo ozwaka na YouTube. Moyibi ya mwasi, économie na sasa mbetu. Nga natikala korapele mwasi mwasi na yo te mpo nayebi ke lui azosoutenir motu. Yo siko fosola na mwasi na yo na ndako mpo mwasi na ntango. Ok, problème eza te. Soki obeta kaka chaîne oyo Karine Mokonzi, kota kaka, beta kaka Karine Mokonzi, okomona bavideo nde kobima, okomona nimero na eza wana, okomona nimero na ye esika mwasi na asutenaka. Eza ngai te, papa. Nga natikala kopapa, nga natikala kofinga to batindaki bafoto na mbabi yango wana nataki na page wana lobi. Mais mwasi bafingaka ko mobali nanga ntongo midi mpoko bavideo ezali kaka sikoyo nga na otindelo benga nga na WhatsApp. Kuna yindi. Malembe papa, toza na poto. Malembe papa na ngai, pardon, kime na Nzambe. Malembe papa. Papa. Malembe papa. Koma batie bilongi na ngai na baYouTube. Malembe. Mama kuna ningani. Yaya. Chantal ozwi bimalanda ngombe baninga nyonso baya na YouTube basaka baanalyse yoka kolandaka makambo ya bato. Est-ce que vous comprenez? Ozwi pepe kota. Bafamille nyonso eza bafamille ya buzoba te. Mibali nyonso ko balataka bajupon na ndako te. Ye soki ngai, soki mobali na ngai alataka jupon ya yo lemisa alataka coupe, soki ngai ye mpe azalaka mwasi ya libala asala buzoba. Mibali nyonso bandemo te. Yana mibali oyo balata pantalon. Jogging. Eh, Jesus, ya na mibali oyo balataka pantalon na ndako. Siko yo, ntango yo obosani ke mobali no alataka pantalon na ndako, oya kose comporter lokola mibasi oyo mibali na bango balataka ba Lokola jupon. Poutine. Yaya. Hey. Jogging. Wala popo. Baloba nini? Wala popo. Wala popo. Jogging bandeko. Jésus de Nazareth. Ani va kota miniature. Il va kota miniature. Po moto ayaka na rando na nini na réseaux sociaux, ye mpe na kati. Oyo Ani azwi pension, mais makambo oyo moto abanda ngo eza ye. Ya koenregistrer bato boye eza ni maître. Moto alakisa Raissa koenregistrer Ani Makwakala. Yango nakotisi ye miniature. Akota miniature. Yaya bozela. Bozela yaya. Ndako nini likambo ya YouTuber. Bakotisi papa kamba mibale, papa kokita benji. Nazongisa lisusu bien bien sana kaka Bakoti papa na Nazongisa ngo miniature lisusu na bien bien minia bien bien minia. comme ça toleka na audio Eh. lisusu. Makambo Ozwi ezali awa. Chantal Mwasi na yo. ozwi. Napekisa yo makambo na bino ya kotoka. Kasi yo opekisi nayoka te lobi auti kofinga mobali na nga te alingi auti kofinga mobali na nga te wana natindela bavideo nde bapesi yanga bafoto ya mobali na yo. Bapekisa yo Chantal, mobali apekisa yo na makambo ya buzoba. Tala ti niveau mobali apekisa yo, oyokaka te. Boya ye papa, boya ye. Boya ye bongo akanga bisaka ke kovanda na Belgique. Boya ye zoba, bake esala ba église na bango ya bato ya kofingaka bato. Bayebi kosala ba analyse te. Yo mama mokolo boye, bakende kobota yo na mwana mokie. Obota liboso ya mama na yo, obala liboso ya mama na yo. Est-ce que oza na mutu? Oyebi ko raisonner? Yo kosala analyse ya likambo te. Makambo ezo régner ya ba diki ya ba pardon ya ba ya ba Didi Stone. Ya bana Fally kaka yo landa kaka ba vie ya ba youtubeurs ya bato. Eh bafingi mami, bafingi fwati. Tala nde libala nde ezokende ezotiola mopepe mbalo totindeli yo tourbillon na kati ya ndako no Chantal. Okozalaka na kimia te mpo na oza motema mabe. Bafingi yo te, etali yo te, ata kifana kwiti yango eleki ya yo ekoma lokola liboma. Omoni ndenge efuti yo. Basala eloko kasi cagnotte bapesa mobali na yo, basala eloko cagnotte bapesa mobali na yo akitisa motema. Basala ye cagnotte basombele veste ya Kenzo, ensemble ya Kenzo akitisa motema. Totala yo kosuka mabe Chantal, okosuka mabe, libabe kolandaka yo kaka kiu ekolandaka yo komona toleka. Ozokopa nde bapesi yanga bafoto ya mwasi kaka nde kofinga nga. Pardon, Nayebi kozela. yo na Newcastle na makambo nyonso tout donc donc naza na posa Oyebi ngai. Boyoki, toyebi bino na Newcastle. Bazalaka bato Angleterre ya Londres te. Chantal yo bino bovandaka na Londres te. Bokosaka te, boyebani na ba Newcastle. Bandeko eza lokola bayebani na banana na Mwanda. Toyebani na Newcastle na banana na Mwanda. Ça n'a rien à voir na London. Yo Chantal yo bovandaka na Londres te. Parce que biso bato youtubeurs à Londres, toza na éducation. Toza na éducation. Ok, eyebanaka bana mboka na bana capitale. Chantal yo mwana mboka. Mpe nayebi mwasi na ndenge afingaka mobali na nga, mobali na nga asala eloko te. Ndenge topekisa mwasi na yo afingaka bato, topekisa ye te, ye afingaka kaka mobali na nga. Tokosamba. Lokola lokola bino boza na compagnie ya kofinga bato. No, mwasi na yo asutelaka motu afingaka bato. Sikoyo ye baloba na ye te parce que ye ndenge aza wana mpo aza ganke po atuna ye ese ye ayebi nga. Mwasi na mokolo nga nasalela émission na finga ye, natiaki kuta ata na chaîne na nga te, natiaki kuta ata na bafoto na nga te. Nayebi mwasi na yo te. Mwasi na yo afingaka mobali na nga ntongo midi pokwa. Ntongo midi pokwa yo yaka na Newcastle bisika nga nafandaka, oya koluka oyaka bapolisi mpo bapolisi bakanga parce que polisi akotala combien de fois mwasi na yo. Mama na ngai aza kutu aza awa, matie mama na ngai na miniature azofinga mama na nga. Bandeko ba bino bolandaka biso, bandeko bino bolandaka biso ebele mpe bomonaka bayoutubese mosusu, bomonaka mpe bango te. Baye basali baémission na bango, baye babwaki. Bamosusu bomonaka bango te. Neti la danoise na kati ya cuisine na olamba, eza rare. Bamosusu bomonaka bango te. Bamosusu bakenda kosala baenregistrement na bawese, neti bamonga oyo, soki monga, soki mongalina, soki mbisa monganza, Chantal Monganza, Chantal Monganza. Baoyo mobali ayebi te ke asalaka bavideo yango wapi, kofingaka bato. Omoni ntango bomi libala na yo, Chantal Monganza, Chantal Monganza, omoni omoi mpasi ememi yo, baya kokotela yo, bafinga biso lisusu. Moto na mopepe kolandaka bino toujours. Lobake biso toya awa na cause noble te. Biso toza kolamisa conscience. Trouble ezokɔta na communauté, distraction. Ale yo yaka kosoutenaka babêtise, eh? Omoni ndenge efuti yo ntango kimia kutu ekoti, me mpa na yo epeli moto wana. Eyaka moto, eya kaka mwa mopepa moke, me yo zela ntango tourbillon kokɔta na kati ya ndako na yo, okoperdre nyonso. Nde okoyeba o batushaka na bato, batushaka te. Tiela kofingaka bato, okende kolukaka bafoto, bafoto ya bano yanga, opesa mpona ozwa nini? Banda bapublier, boganya nini? Banda bopublier, nazonga nsima, bopublier likolo na nga, boganya nini? Boganya nini, eh? Bokamati, ozwi, okokamata makolo ya bato, okondisi yango, otie yango bacouleur ya mabe mpo na babanda kofinga bato. Mafuta kopakola ekende kozanga na ndako oyo. Tala na ndako, tala banzungu, tala banzungu na olambela. Ngai ake ozanga mafuta kopakola na makolo, eh? Ozwi nano, ozwi te. Bandeko, tolanda banyangala kata moko boye boye na réseaux sociaux, eh? Mbongo ya réseaux sociaux yango ocontribuer kuna ndako te, ata un ka na yo te yaya, ata souvenir te na souvenir ya mbongo ya réseaux sociaux. Yes, tovandela yango mpe mana bana, vwandela kiti, vwandela kiti ko. Yes. Ndefa deja nakangisa ye chaîne likolo, sutelaka mwana mwasi moko bombolina. Nga nayebi mwasi na yo te, nasolola na ye te. Afinga nga ntongo, midi, poko. Afinga nga, nasala ye eloko te. Ake kotia mobali na nga minete, ezotambola, tie mobali na nga ke mobali na nga moyiba basoso. Ya mona mobali na nga mosala ayiba basoso. Nga mobali na nga aza responsable. Natiaka kutu mobali na nga na biloko ya réseau sociaux te. Akende kotia tata na nga. Mwezi oyo eza deuxième fois namona yo otienga. Tata na ngai akufa, tata na ngai akufa. Mwasi na nga atianga, atia tata na ngai na miniature. Papa na ngai asala eloko te, papa na ngai atikanga na mosala ya réseau sociaux te. Abandi kofinga tata na ngai, ondira ayebi tata na nga. Mbongo nini oyo ezopesa bino? Kasi bazotuna sikoyo mwasi na, po neti ngai atie foto na yo, parce que mwasi na yo nde moto asalaka partir matinga ya mobali na nga. Ngai atikala korépondre mwasi, mwasi na yo te, mpo nayebi ke wi azosoutenir mutu. Yo sikoyo fosola na mwasi na yo na ndako, mpo mwasi na ntango Nimero ya motu ya sitanaka na obenga ye sikoyo. Yesu. Ok, problème eza te. Soki beta kaka chaîne oyo Karine Mokonzi, eh? Kota kaka, beta kaka Karine Mokonzi, okomona bavideo nde ekobima, okomona nimero na eza wana. Nzambe. Okomona nimero na ye esika mwasi oyo asoutenaka. Yesu. Eza ngai te, papa. Otindelanga biloko nyonso ti ya WhatsApp oyo afinga yo. Papa asengi matière. Nga natikala, papa, nga natikala kofinga te. Batindeli bafoto na ndali yango mona yasaki na page wana lobi, mais mwasi nafingaka ko mobali nanga ntongo, midi, mpoko. Bavideo ezali kaka sikoyo nga na otindelo. Tala zoba ya mwasi Chantal, oza zoba. Mobali azotuna tindela ngai place nini mwasi wana asutenaka. Baninga basutenaka Nzambe, baninga basimbani epa Nzambe, yo osimbani mpa moto ya mokili. Sikoyo akoteli yo, tala ndenge osambwe, tala ndenge ozosonisa mobali no. Une femme très impolie. Ale bino mpe bokokende kuna, bozolike bavideo na ye, boza kosepela. Une femme très impolie. Bomona nga mama ya bino te, mama leki na bino, eh? Bomona ngai te. Oui, allo, bonjour. Oui, bonjour. Pardon. Allo, pardon, eza nani? Ah? Ouais, na rappele après, napesanga mwa 3 minutes na rappele yo. Pesanga mwa 3 minutes na rappele yo na 6 émission. Ok? À tout à l'heure. Benga nga na WhatsApp. Eh, ndako epeli moto. Eh, ya Chantal balebe papa Epoli, malebe. yoka Wana mobali naza kofelini nini? Yoka papa. mobali. Wana Eh. collègue na nga malgré tout papa. Eh, Yoka mobali. Ah, dikina collègue na oyo ya wapi? Collègue impoli. Il faut tozala exemplaire. Ntango mobali azoloba, eh, ndeko mwasi, ntango mobali abengi, azoloba mpo na tuna makambo nini batie nga na miniature. Yo mwasi fo ozala kanga monoko. Tika mobali atuna, ntango ekosila okoexplike ye. Omoni soki okokosa, omoni eh, makambo yango bandeko na nga kitoko te. Botika makambo ya kokota bafamille, kotya tia moto na miniature oyo aza na problème. Ngala danoise nazwi problème, tyanga na miniature. Bana na nga baza na problème na yo te, mobali na nga aza na problème na yo te, bayaya na nga baza na problème na yo te, mais toi Chantal okoti ntina foto bayaya na nga, yo moto opesa bafoto na nga pa mami na bino mpona banda kofinga. Okozalaka na kimia te Chantal, tina ti okozalaka na kimia te. Nzambe aza malamu. Okende kozwa bafoto meme ya yaya na nga akufa, oke kopesa mobali nakufa yeyo yo yo na oh, nga navandaka na Londres, yo vanda na Londres, mo nde bovanda so na ba Newcastle soki bawapi. Yo mona nga na Londres awa nakunda moto awa. Yo mona Chantal mpasi nga nakunda mobali awa na Londres. Nga navanda na Londres, mobali nakufa yeyo. Eh, ya na nga aza na bomoi, bakenda kopublie ye kuna, mobali na nga akufa. Liko yo mpo na yo Chantal. Yo kanti mpo na répondaka yo te. Na banda kozela. Nzambe abana nga zela ntango ekokokisama. Ozwi. Toza na yo awa. Mobali na yo wana nga mpe so namoni su foto na ye nakotia na miniature. Fo abenga nga lisusu. So namoni foto mobali na yo nakotia ngo na miniature. Fo mobali na yo wana abenga nga, ngai mpe oza na bana na nga kuna ya miniature. Bongo tokoyebana. Merci papa. Fo mobali azalaka bongo. Akotika yo komona mopepe kokotela vino mobimba na opete mikinza te, na opete te Chantal, obanda kokende ozopete pum pum pum, libumu nyonso elembi yo mpo na bikotakota. Ma, mama mama oza mokolo mama na yo oke kobala liboso ya mama. Bamama du fuati bokenda kozwa na, na ba YouTube, omoni ndenge efuti yo. Bandeko tobanda okende na biso na suka. Oyo alingi alanda ngo na molai, rendez-vous epa Dikina. Eh, eh, tata Nzambe fumalongo matondo kutondele vuluzili kuntuan ayaya munu ayaya ayaya Maria gentil gentil matokolo zio zio Maria gentil gentil eyaya munu bandeko eh bolike video na tia deuxième ya ba audio ezali na ndeko ya mobali na ya ba audio ezali nayebisi bino juste kaka boyebaki mosala oyo tosalaka oyo oyo yaya eza mpe na balimite. Eza na basi ebele bakozala ba malheureuse na mabala na bango. Voilà. Vous savez à cause de quoi? Alinga alakisa mokili ke ye nde yanke. Yanke. Alinga alakisa mokili ke ye nde yaya. Hey, yaya, est-ce que complicité, complicité yo na mobali no bozalaka na complicité? Tuna ye. Ezali? Yeah, s'il vous plaît, likez la vidéo. Please, ata bino moko combien à 61 likes. Bobenge bo Bobengela nga nani? Bobengela nga nani? Jamila de mon cœur. Quand il est là, je suis assuré. Mon cœur bat duku duku. Bobengela ngai Jamila. Bobenga Jamila. Mon cœur bat duku duku. Ya ya. Hey, nyomi bena. Ya ya eh ya ya. Mokili ekomona. Nde mobala akopekisa yo koyoka te. Okovivre bakata o yaya like video totia deuxième audio. Ye makambo ezali o. Hey, hey yaya likolo nango bana Londres basongisongi rrr ya ya likina e abandaki kosala awa balongoli ye na mosala kote oyo echecheri eche yaya. Tobanda kokanga ba photo ya botindaka ba matière epa na nga te pa Raissa nga naza orpheline de père et de beau père Raissa pe aza orpheline de père Kialos aza orpheline de père Annie Makwakala pe aza orpheline de père mais de beau père certifie ngai oyo na YouTube na tomboli mutu na beti tolo nga hum hey. te ya pamba tala lelo bato Lumumba ndima ko yaya Tika ngai nakufa mpo na likambo na ngai. Ata eye nayebi ke ngai nalia mbongo ya tier. Yaya yo sabo oyoka yaya. Ngombe te tika na yo ye na kofinga ye nzambe soki bokutani na ye ngombe okuta ye boloba te Méchant gentil. Yaya Raissa moto akotika likambo aza te. Moto akotika likambo aza te. Biso tokotala kaka bino. Et puis moto akokangisa chaîne ya moto aza te. Tozotala kaka. Yaya luka okufa yo moko. Okufa liwa ya martyr te ya Lumumba bandeko. Lumumba akufi liwa ya martyr likolo nango kaka minu ya pamba nde emonani minu ya chocolat. Biso batete tozalaka minu ya chocolat te. Minu wana eza minu ya ba tetela te minu kaka nde emonani liwa ya martyr ya pamba tala lelo bato oyo lumumba andimaka kokufa na congo pona bango jusque là bango wana est ce que vous comprenez vous comprenez martyr andimi kokufa pona congo likolo na yango eloko emonani kaka minu puis mwindu wana ya jaune tout oliaka pondu Donc minu ya mutu akufa kala oyo aza mutetela pondu mikolo nionso faut ezala vert ekozala chocolat te botala niveau botala niveau yaya na okufa martyr te na mosolo ya youtube soki na okufa na okufa mpo na nga te moko ke nayaki likambo na nga natia anima kwaka na nini na miniature anya amemi nga na prison na fukami bomoni nde mabele na nga eza minene ocomprendre eh, bomoni ke eh, dikina ozalaka nde na mabele minene boye bafukamisi ye bafukamisi mpe epa anima kokala likambo na ngai likambo ya motu te yaya likambo na ngai mpo moto wana ngai nakoya komata kokita likambo na ye akokotela ngai soki nakokufa yaya soki nakomona mabele na ngai minene nde bakofukamisa ngai soki na maroc soki na canada eza mpo na ngai moko mpo na motu te est ce que vous comprenez mariage gentil méchant voilà toyoka si tozoyoka mpo ozolike hmm? Lelo ata ami aye kofinga nga nde moto nabandi ye natie na miniature natie mpe na miniature pamba te ye nde abebisa Raissa ye nde alakisa nde baenregistraka nde Raissa enregistre enregistre semeki na semeki Annie Makwakala ye nde moto alakisaki makambo. Semeki alobi mokolo okomona ye okoka kofinga ye te ta mosu okoyokele ma yaya semeki alobaki makambo ebele yaya bazokataka ndambu ndambu semeki alobaki makambo alobi mokolo okomona ye le mosusu okofinga ye to okoyokele ma Oyoki? Alobi bien mokolo komona mobali oyo botia na miniature boye mobali wana abela asi azwa ba avc declasse bomoni nde bato bayaka na ba réseaux sociaux bozomona semeka bi mokolo komona ye yebisanga neti ngai boye soki omoni dadi oyokele mawa te oloba belo matelemi me yoka famille elobi mokolo komona mobali wana bokoyokela ye mawa cela veut dire que mobali wana asi abela avcc elia ye chantal omoni okoya ozobima gang nzoka ntango olongwa na kamera solo ya bakisi solo ya kopola na kati ya ndako kasi yo moto ya liboso koganga partout malamu nazala veuve ke tovanda na mobali oyo balobi ke jour tokomona ye tokoyoka mawa ozomona te ke veuve aza bien mobali ake kopema na kimia parce que nzela wana biso nyonso tokolanda yango bandoki ya youtube bobanda kosambwaka moko na moko bokosambwaka moko na moko ndoki ya mwasi yaya biso bato ya koluka makambo ya nima kwakala omona yaya atelemi afinga afinga okasa aza makasi obeti kaka double pati pa jipe etombwami likolo ale makambo nyonso emonani moto soki atelemi okanisa elombe ye nde boye yaya nzoka soki omoni yo koyoka ye mawa. Soki omoni okoyoka ye mawa surtout biso bato tobombaka bilongi yaya munoko kaka na koloba loba soki omoni nga oyoka nga mawa obi oyo orpheline de père et de beau père wana nani aoloba semeki abo so omona ye soki omoni moto yango oyoki mawa bozela botyaka ba like eh nzambe botyaka ba like. Jesus. Tika na yo yo na ofinga ye nzambe soki bokutana na ye bokokuta yo boloba te ofinga finga na motu moye yo omitungisa te longola no bafoto ya ye mobali longola mokutu. Bandeko ngai famille mobali nanga bayebi ke babala vrai chéri eh. Oyo semeki aloba boye seke mama na ngai mobali kaka longwa no bafoto mokolo komona mobali donc mobali ya pola mobali ya beba mobali ya mwangana azoloba na pema yango ntango mwasi asaka balive asi azwa pongi alala deja azwa bamorphine ba, ba soki bamorphine balobaka na nzoto alala deja badouleur mobali. Moto apesaka likanisi ya vacances na 2023 nalobeli yo mabe. Eh. Nalobeli yo mabe moto oyaki na likanisi ya vacances na 2023 nalobeli yo mabe nalobeli yo mabe. Yango bino bokota makambo bozalaka bandika pe bozalaka kaka baproblématique bowuta wapi bapala ma belle famille bayebi te ya tofinganaka na soni awa tofinganaka na soni awa yaya yoka si asemeki alobaka so omoni ye oyoka na mawa yaya Jesus matokolozio ziola matokolozio ma famille mariage gentil gentil makwiza mafuta to méchant gentil sikoyo nayebisa bino ntango semeki ana kokota na miniature diku relation ebebi yo na semeki relation ebebi yo na mpo na nini ya nga na okufa liwa na nga na okufa liwa martire te mabala ekomi kokota mbutu mbutu mabala ekomi kokota mbutu mbutu yaya eh? Yesu Bena yakanga ayebi biloko ya makasi oyo ngai na ye tomelaka ngai na Bena tomelaka biloko ya makasi ayebi kende eza wana mikolo oyo diki nazosangisa na bambuma ya ye fo nasangisa na bambuma na na besoin énergie bana baa na vacances ya paki na na besoin énergie Bena fo nasangisa na bambuma mama ya moto na mbisa matokolozio mariage ozela boyoka yaya ofandaka na mabala oyo mobali akendaka kotonga yo epa ba na famille na ye ewo ewolo Jesus love us too much. Te bafoto ya mobali ntango touti kosolola na ye awa natindeli bapreuve ya machine ya mwasi na ye ndenge banda kofingafinga mobali na nga na ya mama na nga po auti kosalela mobali na nga vendredi émission asaleli susu mama na nga émission susu samedi atie foto ya mama na nga na ya mobali na nga apo atia su émission ya mama na ngai nauti kotinda sikoyo ba miniature. Mama, zela, zela nalia, zela nalia na orapilo, orapilo. Bandeko bongo ntango yaya rappelaki hey! Yesu yaya sikoyo ntango bato mosusu bayoki ke vie na bango aofingama na réseau sociaux mpona bozoba ya mwasi aza kosupporte idéologie moko yo moko ayebi yaya ndoki te ah te mwasi moko ndoki ah te yaya te eh, tozala bien ko bisika tofandi toya kofinga bato lokuta toya kofinganaka na loyenge awa ngai naloba yango ya moi j'ai totalisé mes 18 ans ici na Suède kindumba oyo na mosusu kindumba te nangi naloba kindumba oyo ani makwakala asalaka na nini oyo na lokutu kuna ani asala na nini te ani abala vierge. Moto aya koyeba boseka na ye eza papa ya nani? Ya Rancine. Et puis ba deviergea ye wapi? Na Mayombe. Na Mayombe kuna nde ba deviergea Annie. Annie balinga baya ko devierger bango na ville ya yo owuti kuna lokuta oye ti Kinshasa baye kozongisa yo ti na Bayombe bakende devierger yo. Makwakala ya solo wana? Eh? Ah, non. Yaya, boyoki? Ndi. Hmm? Alobi nanu te. Totya na boye. Ya semeki ali atondi na mwasi ya semeki donc mbanda ya, ya collègue na biso e eh, yaya hmm? Eh, yaya soki mpe ayebi soki ayebi te yaya toyebi te toyebi te tooloba kaka bongo yango kasi nalobi eh, bolimbisa ngai Ekozala malamu te. 0044 ba numero nioso tout pardonnez moi pardonnez je sais bien bato ebele tozalaka na ba rancune boza na ba rancune na bino kuna na ndeko na bino ya mwasi soki tobenga ye nini etu etu franchement bozela le mosusu bokende osilisa makambo wana epa ani makwakala pardon bolimbisa ngai ngai mpe naobatela entreprise awa est ce que vous comprenez te omoni lelo so na bino ayambe kozala mabe nayebi banimero nazoboya tosololaki deja na baprive nayebi apesi nga bamatière ebele ebele omoni nayebi yango nalobi totala nanu Makambo oyo esili te ezali. Uhum. Bino bo s'abonner kaka na page na ngai wana, deuxième chaîne na ngai, tango Semeki alie a rappeler Raissa. Mama, tango ozo publier mibala baninga, ya yo kaka mibale ya pamba akoki te. Tango okotisaka baninga na miniature, Ntango okotisaka baninga na miniature, Mobali akoki te azwi numero abengi, abengi moninga na yo youtubeuse, tala voix na ye, ba audio eza ya kokabwana pa bitika tout matière babombi. Babombi. Maintenant là, bato bayebi point faible ya mobali na yo na bato balingi sikoyo koprofite na moment basalo mabe bakomi kotinda apart na oyo ya mobali na yo na famille na ye. Pourquoi? Juste pour te faire du mal. Po mutu mususu ata alingaka ne Carine te, ata alingaka ne Carine, mais akomi otala ba biki te ye pe akomi ko Kotika mobali na ngai ndenge nga na WhatsApp natindi yo ba video nde bapesi nga ba photo ya mobali na yo ozo comprendre nde bapesi nga ba photo parce que mwasi ande kofinga nga. Nayebi yo na Newcastle na makambo nyonso tout donc donc naza na posa Oyebi ngai nga pe nayebi mwasi na yo ndenge afingaka mobali na nga mobali na nga asala eloko te ndenge yo opekisa mwasi na yo afingaka bato te opekisa ye te ye afingaka kaka mobali na nga tokosamba tokosamba lokola lokola bino boza na compagnie ya kofinga bato mwasi na yo asutelaka moto afingaka bato sikoyo ye baloba na ye te parce que ye ndenge aza wana mpo aza ganke Po atuna ye se ye ayebi nga. Mwasi na mokoni nga nasalela emission na finga ye natiaki kutu ata na chaine na nga te. Natiaki kutu ata na ba photo na nga te. Nayebi mwasi na yo te. Mwasi na yo afingaka mobali na nga tongo midi pokwa. Tongo midi pokwa yo yaka na Newcastle bisika nga nafandaka oya koluka oya na ba police po ba police bakanga parce que police akotala combien de fois mwasi na yo mama na ngai aza kutu aza awa matie mama na ngai na miniature azofinga mama na ngai mama na ngai moyiba basoso mobali na ngai moyiba basoso asalaka bavideo benga ngai na whatsapp natinda bavideo mosusu nasala komona nakoma chaine na ye chantal limbonga Monga. Benga ngai na whatsapp natinda yo bavideo Eh papa, nga nakoki kotia yo pamba te parce que mwasi na yo nde moto afingaka mobali na nga. Deux fois dejà nakangisa ye chaine likolo asutenaka mwana mwasi moko boye mbolina. Eh, nga nayebi mwasi na yo te, nasololaki na ye te, afingaka nga tongo midi pokwa afingaka nga. Bayebi yo te Chantal Nasala ye Monga. eloko te. Kofinga Ata otia bato. mobali na nga mingi, ata mobali na nga ke mobali na nga moyiba basoso. Basala Ye eloko mona mobali na nga moto ayiba basoso. Bapesa Nga mobali na nga aza mobali na yo. responsable. Ndenge Nasala kutu bafutaka mobali na nga bamibali na réseaux mosusu sociaux wana te. bakanga minoko. Akende kotia tata na nga. Oyo eza deuxième fois namona yo otie Tata na ngai akufa. Tata na Papa na nga atikala kosala réseau sociaux te. Abandi kofinga tata na nga, ondira ayebi tata na nga. Kasi babafoto na yo, parce mwasi na yo nde moto asalaka fortune. Mwasi na mobali na nga, mwasi na koka mpona mwasi, mpona yebi azosoutenir motu yo nazokotola na mwasi na na ndako. Yesu. Ok, problème eza te. Soki obeta kaka chaîne oyo Karine Mokonzi, eh? Kota kaka, beta kaka Karine Mokonzi, okomona bavideo nde ekobima, okomona nimero na eza wana, okomona nimero na ye esika mwasi na soutenaka. Jambe. Eza ngai te, papa. Papa, chair. Ngai natikala, papa, ngai natikala kofinga te. Batindeli bafoto na lobi yango mona natiaki na page wana lobi. Mais mwasi nafingaka po mobali nanga ntongo midi mpoko bavideo ezali kaka. Sikoyo ngai na otindelo, benga nga na WhatsApp. Malembe papa, e malembe papa, e Nzambe, malembe, toza na poto papa. Rrrr, matokolo zio zio, mariage message gentil. Makambo ezali awa bandeko, makambo Virgo Schuster. Voilà, bandeko na ngai, tokomi na suka émission. C'est juste mpona koloba na bino, bandeko na nga, bino bato bolandaka biso, bolingaka bokɔtaka mpe na profondeur. Kutu bino bato boya na problème te, mais biso moko bakroni mama, totalaka mpe banani okoki kosoutenir. Tala mpe ntango ozosoutenir moto, est-ce oza obligé ofinga baninga? Nga nakosoutenir mutu, nazokumisa ye, nazokumisa mutu na nga, nazokumisa mutu na nga. Baoyo bazofinga ye, eza problème na bango. Mais yo sikoyo Chantal, yo koma faut kende kotalaka bachaîne na bato olie otala bana na yo, ocontrôle mobali na yo soki couche na ye etondi, parce que mobali na koma kolata bacouche, ocontrôle soko couche na ye etondi, ochange basonde. Oza na ntango wana ya kosoigne mobali na yo te, mais oza kaka na temps ya koya kotalaka bachaîne na bato, nani afingi nani, mpo na yo ofinga, olukaka bafoto otindelaka ye. Ngai navandaka pembeni na bango. Yo ovandaka na Londres awa pa biso tovandaka, obi ovandaka na Castel, soki na Newcastle, soki na Primus. Omoni nde makambo na bino ebimi. Bana mabe, mwana mabe Chantal Moga, okosuka nano osuki te. Wana ka tourbillon, moto nyonso oyo oyebi kosimbi nkombo ala Danoise asali yo eloko te. Yaya karme kolanda yo lelo te, lobi soki mbula te, mopepe mopepe te, moi ekoyinda na kati ya ndako na yo, parce que boya mitema mabe. Bandeko na nga, c'est quoi ça, la vie? La vie, c'est pas comme ça. À bon entendeur, sali. Bandeko na nga, nga nazo continuer kolamba. Voilà, na continuer kolamba. Voilà, na se natie mbisi ya kokauka, esokwami très bien. Nakotia yango na fumbwa, ndambo nakotia na madesu. Vraiment, de gros bisous, botikala malamu. Bye bye, bisous.